bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma bamvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso ya mwana eye tokosala na yango mosala moto abangisa moninga moto akabela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te. Avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema ba plastique tokomema liberi tokomema ba moto tokomema mituka tokomema ebongo na nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema fumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe na tina wana nde Boeing 767 oyo eye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na bino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire. Plus de 32 ans au service de la nation. Et c'est reposé bien sur la télévision, la vidéo pour la colonne info, la journal, il y a peu pour la peuple de Congo, la journal, pour le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, en tant que garant, il y a un bon fonctionnement, il y a une institution, il y a un maki mokola mercredi 18 décembre, premier vice-président, professeur Jean-Claude Tshilombayi, héritier, ma opinion, ma opinion, bas détail. Na qualité na ya garant ya bon fonctionnement et institution, président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a accordé qui audience mercredi na cité ya Union africaine et pas ya premier vice-président ya Assemblée nationale Jean-Claude Tshilombayi. Boye bango balobi bakwe kokende na vacances parlementaires et sengeli bakuta na population de ezalaki na litomba aye bana koyamba maliboso pe kozwa orientation politique pe générale et pas ya chef de l'État ezalaki pe occasion pour na ye baye banako départager et l'ongona président de la République activité na bango na 3 derniers mois et outi koleka ndenge honorable Tshilombayi atalisaki premier vice-président ya Assemblée nationale a rassuré que ba matière nyonso et komamaki na calendrier à session oyo et outi kozala clôturer ba silisi yango na même chapitre a déclaré que bazali ko compter na encadrement ya chef de l'État na sujet ya makambo nyonso oyo bango bazana yango pona koyeba na kosala ba kobeta masona population pe bakopesa ye ba assurance pona accompagnement na bango na oyo nyonso bazali kosala pona projet ya bien-être ya population pe avancement ya mboka na tina wana visite mususu ezali koya chef de l'État akokende na province ya Kasai oriental honorable Jean-Claude Tshilombayi atalisi ba projet ya développement oyo ezali lancé na partie oyo ya mboka ezali bongo ba projet ya malonga oyo esi ebandaki kasi yango ezali bongo esengeli esila mingi likambo etali réhabilitation ya banzela connectivité ya ba ville pe ba village grâce na pont oyo euti kozala jeté na ba rivière bongo population azana pasi pona ko traverser. Chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pour la coalition qui kaka mokolo ya mercredi 18 décembre chef de l'État a dans qui bongo na cité à Union africaine azwa ki bongo pe photo officielle na ye ya deuxième quinquennat na maboko ya madame la ministre ya culture et art Yolande Elebe oyo ayaki kopesa portrait pona kolakisa ye élément oyo kolakisa visuel pe artistique ya deuxième quinquennat na yendenge ezali décrit na arrêté acte donc na masolo etali Seni boye ba que deuxième vice-président ya Seni mwana mboka
ka Didi Manara ye azalaki bongo mokolo ya lundi 16 décembre pe alancaki premier forum national sur l'évaluation externe et administration électorale na dimension inclusive nyonso esalemaki bongo kuna na collaboration na IFPE. Stéphane Skande apesi bino ba détail. Deuxième vice-président de la Commission électorale nationale indépendante, Senina Mokuse, Didi Manara Linga, a fongolaki na kombo ya président ya centrale électorale de Nika di Makazadi, premier forum national pour na oyo etali évaluation externe ya administration électorale na dimension genre et inclusion ezalaki bongo na hôtel Rotana na collaboration na Fondation internationale pour les systèmes électoraux IFES boye na discours d'ouverture na ye deuxième vice-président Didi Manara atalisaki ba raison oyo commission électorale nationale indépendante azali organisé milulu oyo forum ezali bongo na bit ya koévaluer ba avancé réalisé et pas ya seni na promotion ya ba aspect nyonso ezalié na dimension genre inclusion boye premier actuel cycle électoral ko identifier ba force ba faiblesse pe ba défi nyonso oyo esengeli ko relever pe kotala ba solution oyo ekozala sous forme ya ba recommandation na ba perspective ya ko améliorer future loi électorale ndenge Didi Manara atalisaki na conclusion deuxième vice-président ya Seni a évoqué ba raison pona yango administration électorale anilaki ba résultat d'élection na ba circonscription électorale ya Masimanimba pe ya Yakoma alobi pona ko conclure alingi a partager longo na ba participants forum oyo ezali bongo information moko ya malonga esengeli bo simba kebe élection législative nationale provinciale ya le 20 décembre 2023 ya Yakoma pe ya Masimanimba ezalaki annulé pona ba irrégularité oyo ezalaki constaté ba kaya ba fraude massive bo dimanche 15 décembre 2024 ye ezongelaki lisusu pe ba ko proclamer ba résultat kala mingi te Didi Manara atalisi pe apesi ba merci mingi na ba partenaire traditionnel ya Seni IFES pona accompagnement pendenge bazali kosala ba effort makasi pona koluka ko contribuer na amélioration ya adhésion ya ba catégorie le plus vulnérable na ba processus oyo alobi ezana litomba ko talisa ke forum ya liboso oyo ya évaluation électorale na dimension genre pe inclusion ya 4e cycle électoral ezali ko kende lolenge ya kokotisa ba stratégie ya malonga oyo Seni azali kokotisa pona ko booster participation afin que makambo nyonso eye bana kotambola na ndenge ya malamu pona gestion kitoko pe participation ya bandeko basi na gestion ya domaine public. Honorable Narambo Mbungu azali bongo moko ya promoteur ya complexe scolaire Mama Pemba et longo na ba comédien makende ko visiter école oyo. Complexe scolaire Mama Pemba école ya fondation Narambo et loko ezala kaliboso na nous discipline pe bazali ko teliso sonzambe liboso natina wanande initiateur na yango honorable Narambo mfumabanga moyo akitaki mokolo ya vendredi 22 novembre 2024 kuna pour ko sensibiliser bana elongo na cours enseignant enfin que bana kotangisa bana na ndenge ya malamu ba veiller pour la discipline ezala wana honorable Nerombungu initiateur ya complexe scolaire oyo yemoko azwaki maloba pour koloba na bana avant tout ezana na discipline bazali kotangisa bana na ndenge ya kitoko likambo ya bitumba to mobulu esengeli ezala te pamba te batia nzambe liboso na makambo nyonso bazali kosala honorable Nerombungu atei bango pe alobi asepeli ke na complexe scolaire Mama Pemba mikolo ezali koya ba ministre babima ba député babima batu ya minene babima na école oyo yango ekosala fierté ya commune ya Kisenso asukaki wana te atambolaki pe na ba salle de classe pona kotala pe kolandela ndenge nini ba cours ezali kopesama pe consigne epesamaki epai ya ba enseignant oyo nyonso ya complexe scolaire Mama Pemba pe ba corps administratif bayeba na kosala mosala na ndenge elongo bani message ya initiateur ezalaki capté 5 sur 5 ba enseignant pe ba corps administratif nyonso batondisa bakine sengo honorable Nerombungu azalaki yemo côté atambolaki pe na quelques artistes comédiens oyo balekaki pe na ba salle de classe ezalaki bongo artiste bobo pe artiste nkela yanga bango bazalaki wana pona ko émerveiller bana
kosala mwa quelques démonstrations pour na soigner pe kobongisa humeur ya bana na bakati ya ba salle de classe bazalaki vraiment na esengo na oyo bango bamonaki baartiste comédien na suka ya ba démonstration na bango balobaki boye na micro ya Info Lingala. Ba papa, ba mama, ba yaya bino bato boyebaki te mpona éducation ya bana. Éducation ya bana eza na musika te na kisense. Complexe scolaire Maman Pemba, c'est grâce de papa Léon Mbungu. Ah bayaya, classe yango ngeke na congé. Kalate esa nini? Ezonga. Awa, bana bakoyeba langi nyonso. Surtout bino bato botinda bana na Dubai, na Chine, à Belgique, États-Unis, ava kende aya koyekola awa. Awa na complexe Maman Pemba, nyonso eza normal. Informer bandeko tout ba Congolais. Toyebi ke fiti ya mboka na biso eza na bana oyo bazoya. Donc, pour bazala lobby fiti la lobby fo eza na école moko ya bien. Lokola complexe scolaire Maman Pemba. Eyaka na kisensu bikanga lokolo moko. Soko tuni mutu nyonso ayebi, même bebe aza na libumu ayebi. Yo moto ataki komisa mwana na ye na ne ozokende na kosila ane wana koosana te. Bon, c'est la baboué. Ba mama, Funa, Mwamba, Lukunga, Ezalozana Sele, Ezalozana Maluku, Ozalana Batupe Bazana Lukunga, Mwamba, Funa. École Ezaka Kamoko. École Ezaka Kamoko. Ezana Kisense. Tana le Kolomoko boué. Bikanga le Kolomo. Allez, Nyatango. Ndenge neo aniata makolo bekole nyonso epesa bana bafo éducation epai na biso mwana ozwa mayele aoza diplômé aotanga koyeba kobatela papa na mama oyeba ete Complexe scolaire Maman Pemba école ya fondation Néron Mbungu ezali bongo na ba salle de classe pe ba iloko pe biloko nyonso tout ba équipement na ba laboratoire pe ba atelier ezali bongo ya malonga epai wapi bana bazali kotanga na ba condition kitoko pe lobi bakozala bato minene na République démocratique du Congo wana ezali cheval de bataille initiateur na yango honorable Néron Mbungu azali kobeta CT azali kotia ba condition nyonso en place pour que enseignement ezala toujours ya qualité na complexe scolaire Maman Pemba. Bon, toyaki na école na biso oyo pe éducation ya malamu mpona bana ba mama na biso na bayaya na biso na ba mama maleo bateka ambisa 2000 ateka na 1500 nzamba pambola bino na excess biso toke na biso grâce à Néron Mbungu ba mama kisesi miteme sepela yabo ete Bélève ya complexe scolaire Maman Pemba ya couture, électricité pe informatique basala ka ba pratique kitoko kuna baza bongo na maison oyo ya atelier opai wapi ko sala ba pratique ya kitoko bolanda yango. Ndenge omoni biso lelo toye na atelier tozana ba élève ya deuxième coupe couture et lelo tozo sala tracé ya corsage de base taille personnelle. Toko tongana nu te soki basali tracé te ndenge omoni biso lelo ndenge bana yo moko moni bana bazo sala ba tracé ya taille na bango moko poto lekana na coupe donc nga naza wana pona ko guider bango pona ko expliquer mais bango moko ndo moni ba sala tracé et baza na facilité directement ya ko poser pe ya ko kata mbala moko po bazo sala déjà ba tracé na bango lelo et une fois na remercier kaka son excellence visionnaire Néron Mbungu pour na initiative ya kitoko memela biso eloko moko ya bien kisensu et puis na Kinshasa o ezate na pesa ka atelier na 3e électricité na 4e électricité toye ko sala manipulation ya démarrage étoile triangle deux sens de marche ba machine obozo mona oyo yango to étoile triangle deux sens de marche yango tozo sala na bana ya 4e année des humanités. Tosengi na bana o bazo tarder ya koya ko mama na Maman Pemba tala batelier yango. Batelier yango awa nyonso ezali o nyonso lingi ko sala comme travail ya manipulation o etanga makana classe tozali nango awa. Lelo toye pratique informatique na bana ya 3e humanité commerciale. Donc le rôle à tozarana bango na Excel, totanga Excel. Aujourd'hui, nous allons parler de la fonction logique si. Toujours là que ça va on nini
bakosala ba calcul peut proposer des conditions d'une façon automatique dans Excel pour afficher les résultats attendus. Nous étions d'abord là-bas et nous avons écrit toute la théorie. Ce qu'on a la pratique, l'exercice, où on afficher les résultats, il y a bazui. Donc par exemple, nous voulons élaborer les palmarès des résultats des élèves. Maintenant, on la fonction si pour élaxabiso bana oyo bazui na bana oyo bazui te. Notamment sur le téléphone surtout bakenzela ipen eza ko beba bakasi surtout na pene ya Galaxy mai evanda kana soki mbule beti moi ezalité. Reportage. Nzela ya ipen ezali ya kobeba makasi surtout pona kokoma ti na esika babengi Galaxy bino moko botala soki mvula enoki awa ezalaka pasi pe mawa botala population ndenge azali komitungisa même bakumbi mituka kote oyo ezalaka se pasi na pasi soki mvula enoki boelikambo ya pasi pe mawa ezali même ba moto ezalaka na difficulté bato bakoyaka awa na mai soki okwei babeleli yo kabasele na soni wana bilamba nyonso ekobeba okokende mosala ndenge nini so ya population oyo afrikantaka nzela oyo bazali kosenga kaka na ba autorité basala makasi pona ko réhabiliter nzela oyo ya ipen surtout mingi pene ya Galaxy ezali kosala bango pasi population azali ko se déplacer difficilement bakumbi mituka pe bato nyonso bazana pasi makasi na esika oyo esengeli réhabilitation na yango eyeba na kosalema vraiment ekozala esengo mingi pona population avandi na coin oyo ipen na Galaxy ibula ipen talaka la prince ezobuka la pamba papa ya obongusela biso ba chauffeur nzela koleka pasi mais ezotonda la biso solution ba bongusela biso libulu oyo kosala bien na proposa ti aleka pe esalaka mwa elo mo boye bika ndenge esala mais ndenge esa pena boye do esala pena bien te salite trop oyo tokomprana yango te ntango nyonso ke chaque année omonaka kaka esika kaka motu ebukana toyebaka te basala mwa ndambo batika ifale ke bakontinue ti liboso ti lelo batika yango wa basundola yango wana ke tozosenga na gouvernement ke eya ke mpona batala esiko mpona kolia Pona kokende na cité wabengi Bwadi puna na commune ya Ngaliema boyeba ke moyen ya transport ezalaka kuna za ba Land Rover oyo etungaka population soki te o matipe moto kasi to la sabino ba Land Rover oyo esalaka nzela kote kuna awa tozabongo na binza ipen bino moko botala pene ya la borne are oyo bozali komona mituka nini ezali kaka ba Land Rover ba ancien modèle oyo ezalaka na République démocratique du Congo depuis époque ya kala bokanisi ba Land Rover oyo ebunga bisika mosusu kasi awa na binza ipen mingi penza pene ya la borne are oyo bomoni ba Land Rover oyo etonda meke na esika oyo yango ekitaka ti na cité babengi Bwadi ezwami toujours na commune ya Ngaliema bango kuna base servaka na mituka mosusu te kaka ba Land Rover oyo yango nde ememaka population kolongwa na ipen to pe na cité ya Bwadi population asungamaka mingi na ba Land Rover oyo bato ebele na ville ya Kinshasa soki bamoni yango bakoki pe kokamwa pamba te ba Land Rover oyo ebunga ndeti kaka ezalaka lisusu te kasi awa na ipen mpona kokende na cité Bwadi soki Land Rover oyo te eloko nini lisusu en tout cas tozosenga gouvernement vraiment atalela biso makambo nzela toza na condition moko de route toza na problème condition de route soki mbula ebeti en tout cas nzela ezalaka te ndenge asalelisanga mamba asalela mpe biso bato ya Bwadi Masisi 1000 francs tobulaka masisi pen tobulaka condition banzela na biso ezalaka mabe bata moko soki mbula ebeti bamai etondi tobulaka na 1500 population avandi na cité Bwadi na commune ya Ngaliema bango basepelaka mingi mpona likambo etali ba Land Rover oyo kasi likambo etali nzela oyo elongwe na ipen kino kokoma na cité Bwadi eta na yango ezali malamu te bongo soki okoti na Land Rover yango ndenge libumu eninganaka soki ozali mwasi ya zemi sur place mwana abimi
autorité bazali interpellé pour na kobongisa nzela oyo ya bwadi enfin que ekoma malamu malgré Land Rover oyo ezali akala ezali koningisa mabumu kasi population ape mata na kimia. Avenue Irebu na commune ya Kasavubu penepene ya marché correct eza kobeba makasi soki mbule beti mai ezalaka kuna etondaka vraiment makasi. Awa toza na commune ya Kasavubu mingi penza penepene ya avenue babengi Irebu na direction ya Kasavubu oyo penepene ya marché Koweït ezali ya kobeba makasi bino mokobotala soki mvula enoki ezalaka opesi mbwa boyi population azanga kandenge ya koleka voire même mituka tope ba moto bazalaka na ba difficulté makasi nzokande milieu oyo na avenue Kasavubu ezali vraiment fréquenté dans coin ya Irebu ezali esika oyo batu ebele ba fréquentaka yango pona kobongisa ba téléphone pe kosomba ba téléphone na bango ya occasion kasi ndenge ezali ya kobeba même ba coopérant bazali komilela moyen ya kosala cop malonga ezali te nzokande milieu oyo tango bato bazali ko fréquenter yango ezali pe tango bango baganyaka ebele. Awe za mai tokindaka makasi soki leta kozwazo solution makambo te biso bateknisien mboka oyo tokokoka kosala eloko moko te awa toza balola fe nde bokomona naki tolobaka bana bazotanga awa tofutaka bandako awa nakokima velo te nde namonango edindi boye mais c'est le journaliste aza nazolanda ngai population baluka ezo solution tozwa solution makambo oyo tovanda kimia ndenge omoni boye soki nameki kopesa mwa explication moke eza kaka ke balabala ekoma nakobenga ngo bopermettre nga charge ebele c'est-à-dire bato bayaka baza mwa ebele na balabala alors par jour to ya salubrité eleki mingi tellement sikoyo mécanisme ya koévacue yango eza nanu te bato wana na bakolo mapango na batechnicien baza obligé ya koutilize terrasse comme esika ya kobwaka matiti. Souwe ya bana nyonso ya commune ya Kasavubu pe ya Matonge balobi coin oyo lokola ezalaka fréquenté ezali penepene ya marché Koweït esengeli babongisa nzela po soki mvula ebeti bapemaka pe na kimia olie ezala ya kobeba ndenge ezali. Compagnie africaine d'aviation sociale mokuse a présenté bino Airbus pour na ba passager na bino. Bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma ba mvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na oyo etali bongo ba fret. Avion na biso yango wana eye tokosala na yango mosala moto abangisa moninga moto akadela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema baplastique tokomema liberi tokomema bamoto tokomema mituka tokomema eboko na nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema fumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe natina wanande Boeing 767 oyo et ye pona kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba obaza na ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na mino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover pona kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire plus de 32 ans au service de la nation. Olingola tasapata qualité pe kitoko place sur ya kosomba yango 7e rue limité papa grifa zawana po na bino. Papa sinangai e utako apio
Baye nyonso balinga kolata basapatu kitoko, sa père d'état, mwana mboka Basile Semopa alias Papa Griffe, Cocobar de la Sab, asali esika pona ba congolais nyonso baye bana kozwa mokoto ya kitoko, sandal, lipapa, ba ceinture pe biloko ya ndenge na ndenge nyonso ezali kosalema epai ya mwana mboka sa père d'état Papa Griffe boye na présidence de la SAP epai wapi ba mokoto bozali komona ezali kosalema euti na Italie euti bisika mosusu te kaka awa mwana mboka sa père d'état Papa Griffe yende azali kosala yango kasi komitungisa na ye ezali boni gouvernement bazali kotala ye kaka boye alors que bakoki kotie maboko pona oyo azali kosala ekende tango nyonso liboso na koloba lisusu nini bandeko nanga bino moko bomoni bino moko bolinga yango mutu nyonso akokota na 7e rue place commerciale awawa tout au long ya ba fabricant traditionnel areketaka yango Papa Griffe mawa ngo Papa Griffe mawa vraiment musala kitoko boye alors ça olega mundele et puis les autres dire mais pourquoi pas te gouvernement balingo soutenir yete na ebita bande onanga botuna peut-être bango na ebakate na salanine na zanga pe politicien te artiste kaka mais je sala mato donc ezaka pona ko informer le sous maman na biso Judith yozali maman excellence premier ministre voilà oye na pouvoir oye kutanga na zara Papa Griffe ndenge pe son excellence monsieur le président de la République Fachi Beton yé pa ya kutanga déjà na zara Papa Griffe artiste coordonné mais na yebaraté pourquoi na zanga soutien pourquoi bo soutenir ngati ngam tu vraiment na combattre ba chinois na combattre ba expatriés na combattre ba turcs pour que Congolais là te loka bien à faux prix et puis durable aux en manifestation aux en fête moko songolo au libala yaka en tout cas jour en eza jour na yo au lia batutu na fête et loko moko durable eza la chaussure eza la sandale eza la ceinture eza la sac pour eza cordonnerie na maroquinerie ata chaussure le bolit loko la ilk oye na dimna loko le moro na dimna loko le moro ata eza loko le moro na comme sango loko la ilk na comme sango mais pour na ninité na prendre jeunesse montante va se prendre en charge na transmettre bango la coordonnerie bolinga na kufana ke na domaine nanga adresse ezali semoko na 7e rue Limete oza na petit boulevard Limete résidentiel et pai wapi basapatu ya kitoko ezali kosalema bana mboka bopesa confiance et pai ya ndeko na bino sa père d'état Papa Griffe pona kosomba biloko oyo ye azali koteka yango nde ekotombola mboka na biso pamba te batu ya mayele pe batu ya créativité bazali. Tout ça la communiqué nécrologique bolanda lecture. Libota ya professeur Jean-Moïse Ilunga Kachumanga elongo na libota Tumba Bitema bazana mawako ebisa na bandeko baninga pe bayeba na bango nyonso liwa ya papa pe mama na bango. Jean-Moïse Ilunga Kachumanga oyo azalaki professeur na IEC ye akufaki bongo dimanche 14 décembre 2024 na sima ya bokono. Bongo ba annoncer lisusu liwa ya mama na bango bakadi mpanda Tumba Julien ye akufaki mokolo ya jeudi 12 décembre 2024 na hôpital militaire ya Kankokolo. Oui, en attendant, programme ya matanga esalema matanga ezali kosalema na lopango ya libota oyo ezwami na Nibweya numéro 26 na quartier Ngombaki Kusa na Binza Ipen kuna na commune ya Ngalima référence Zela ya Bwadi qui a été communiqué oyo et comme la bato nyonso bayebaka professeur Jean-Moïse Ilunga Kachumanga pe mama bakadi Panda Tumba Julien Info Lingala Mobimba et Kaboli Mawa elongona ingénieur Aimé Kachumanga. Boyinanga bolobi naza visiter sans invitation. Nakotaka nandako na betakate. Bozala ki ebele pona kolanda Info Lingala journal ya pepo la pepo soki vous sepela ki na ngopsa merci na Fabrice Lundombi azaki bongo na sima ya caméra pe azaki na montage héritier mapindemi ya superviseur ki journal onga mino de rendez-vous mokolo ya lundi. Au revoir.
bana ya Gemena, Goma, Kananga, Kindu, Kinshasa, Kisangani, Lubumbashi, Mbandaka, pe Bujimai, CAA apesi bino occasion ya kitoko pe malamu ya kosala ba faire ya kokoma bamvandu po Boeing 767 ezali bongo une occasion pour na bino ya kotombola bongo chiffre d'affaires na bino na o etali bongo ba fret. Avion na biso yango wana eye tokosala na yango mosala moto abangisa moninga moto akandela moninga ezali te soki napesi yo biloko lobi koya lisusu awa te. Avion na bino yango wana eye tosala mosala lutu tokomema kopo tokomema sani tokomema baplastique tokomema liberi tokomema bamoto tokomema mituka tokomema eboko na nzela ya kananga bataba ya bomoi tokomema fumba pe tokomema. CAA, véritable leader dans ma bataille à RDC, azali toujours dans souci à soutenir pe kotombola kitayamboka pe natina wanande Boeing 767 oyo et ye po na kopesa occasion na ba congolais nyonso surtout mingi ba o bazana ba agence ya fret basala musala malam bana mboka société na mino yango yo plus de 32 ans na service na bino pe azali ko continuer ko innover po na kopesa bino chance ya ko améliorer ba capacité pe ba chiffre d'affaires na bino. CAA azali véritable partenaire, plus de 32 ans au service de la nation.